Amen, amen. Le thème de mon message ce matin. Mama likamba matin ya nanga na tongo lelo. Ah, c'est lui qui n'en a pas. Et pas na moto ya zanango te. On notera Bakobotola ye même ce qu'il a. ata soki oyo azanango. Amen. Amen. Bien-aimés, Moringami, ouvrons nos Bibles tofongola ba Biblia na biso. dans Matthieu 13 pour ceux qui écrivent. Na buku ya Matayi mokapo zomi na misato. Matthieu 13 verset 23. Matayi mokapo ya zomi na misato, molongo atukumi bale na misato. On prend aussi Marc 4 pour ceux qui écrivent verset 20. Tozui malako mokapo amine molongo atukumi bale. Matthieu 13 verset 23. Matayi mokapo zomi na misato, molongo atukumi bale Marc na misato. 4 verset 20. Malako mokapo amine molongo atukumi bale. Le psaume Nzembo 90 tukulibwa verset 14. molongo Pour ceux azomi na qui mine écrivent, pona bato bazali kokoma. tu dois avoir la parole de Dieu en toi. Ebonjo sala na liloba na Nzambe kati na yo. Jésus, c'est comme ça qu'il a gagné le diable. Yesu boyenda longa kadi ampemba. Si tu veux gagner le diable, Soko lingolonga kadi tu ampemba. dois avoir l'ainsi dit de l'Éternel. Zalaka na oyo elobi La Bible Yahweh. déclare, il envoya sa parole et c'est la parole qui guérit. Bibili elobi tatinda ka liloba na yepe liloba ne bikisaka. Le psaume 90, Zembo tukulibwa. verset 14. Molongo azomi na mine. Et je lis pour chacun de nous au nom de Jésus. Amen. Je lis les thèmes de mon message. Natangi na no mama likamba mate ya nangai. C'est Matthieu 25. 13. Ça, c'est le thème. Mama likambo nangai. Matthieu 25. 13. Je vous donne maintenant les thèmes. Ah, napesi mama likambo nangai lelo. Je vais lire aussi Matthieu 13, mais je lis les thèmes de mon message. Nazotanga ne oyo komami na mama likamba mate ya nanga Matayi mokapo tukumi bale na Merci beaucoup mitano. pour votre attention. Matondi pona likeba na bino. Le thème que je donne ce matin Mama likambo nga napesi na tongo se lelo. trouve dans Matthieu 25, Iza na Matayi mokapo tukumi bale na mitano. verset 29. Molongo tukumi bale na libwa. La Bible déclare, car on donnera à celui qui a, Pwete bakopesa na moto oyo aza nango. et il sera dans l'abondance. Pe moto ango akozala na bomengo. Mais kasinde à celui qui n'a pas, et pas na moto oyo aza nango te. on notera même ce qu'il a. Bakobotola ata oyo aza nango. Celui qui a Oyo aza nango est dans l'abondance. aza na bovuluki. Celui qui n'en a pas, Oyo aza nango te. on notera. Bakobotola ye. C'est pas qu'il restera seulement, je n'en ai pas. Eza te atikaka koloba naza nango te. Mais la Bible dit, Donc la Bible elobi on vient ôter. bakoya kobotola. Alléluia. Amen. On prend maintenant Matthieu 13. Matayi mokapo azomi na misato. Merci beaucoup pour votre attention. Verset 23. Molongo atukumi bale na misato. Saint-Esprit, que moi je diminue. Molimo santu ngai na kita. Toi parle à ton peuple. Iyo lobela bato na yo. La Bible déclare, Bibli elobi boye. celui qui a reçu Oyo azui la sémence nkona. dans la bonne terre, Aloni yango na mabele malamu. c'est celui qui entend la parole Ye wana nde moto azali koyoka liloba. et la comprend. Pe asosoli yango. Il porte du fruit Moto ya boye azali kobota mbuma. et un grain en donne 100, Pe aloni mbuma moko pe mbuma moko eboti mbuma monkama. un autre 60, Mbuma moko eboti mbuma tuku motoba. un autre 30. Pe mbuma moko eboti mbuma tuku misato. Marc 4, 20. Malako mokapo na minei molongo ya tuku mibale. Bibili elobi D'autres basusu reçoivent la sémence bazwi nkona. dans la bonne terre. Pe baloni yango na mabele malamu. Ce sont ceux Bazali ba oyo qui entendent la parole, o bazali koyoka liloba. la reçoivent Bayambi yango pe bandimi yango. et produisent du fruit. Pe baboti mbuma 30, tuku misato. 60 Tuku motoba. et 100 pour un grain. Pe mbuma moko bimisi mbuma monkama. Amen. Amen. On va s'asseoir.
Tokovanda. Je vais soutenir le psaume 90 Nako yekanisa na nzembo tukulibwa. tout au long de mon message. Na molaia mateya na ngai. 3 fois encore, nous disons Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Amen. Bien-aimés, Uringami. nous sommes en train d'atterrir. Tozo kita. Tu dois atterrir. Weyope bongo kita. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mais pendant que tu es en train d'atterrir, Na tango yo zali kokita. pendant que je suis en train d'atterrir, Na tango ngai nazali kokita. nous devons faire un bilan. Ebongi tosala mabongisi. Un bilan. Kosala benda mabongisi. 2021. Mobuko to mibale na tuku mibale na moko. Je gênais. Na kilaki. Je priais. Na sambelaki. Je donnais. Na pesaki. Je fais ceci, cela. Na salaki likambo songolo pakala. Mais voici au mois de décembre. Tala tokomi na sanda zomi na mibale. Je dois faire de l'évaluation. Ebongi natala makambango eleke ndenge nini. Alléluia. Amen. Je ne peux pas être la même personne Nakoti kalateka mutu ndenge moko. dans 2022. Na mobuko to mibale na tuku mibale na mibale. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Oringami. tu as le pouvoir Ozana bokonzi. de choisir. Yakopona. La Bible nous déclare, Biblia lobi na biso. je mets devant toi Na tie liboso na yo. pour que tu choisisses Pete yo pona. la vie et la mort. Bomoi to kufa. Mais la Bible dit, Toka Biblia lobi. choisis la vie. Pona bomoi. Donc tu as le pouvoir du choix. Ozana makoki wana kopona. L'homme de Dieu, l'archbishop, Moto na nzambe pisikopo wa il yambo. a dit à cette œuvre, Alobaka na mosala oyo. le pouvoir, Bokonzi. les grands pouvoirs de l'homme, Bokonzi monene eza na moto. c'est son choix. Eza kopona na ye. Celui qui choisit l'échec, Oyo aponi kokweya. vit l'échec. Akokweya na ye. Celui qui choisit le désordre, Oyo aponi yiki yiki. vit le désordre. Akobika yiki yiki. Celui qui choisit la vie, Oyo aponi bomoi. vit la vie. Akobika na ye bomoi. Le grand pouvoir de l'homme. Likoki monene eza kati na moto. Voilà pourquoi Talatina. tu ne peux plus regarder 2022 comme tout le monde. Okoki kotala mobo ya sika te lokola bato nyonso bazotala. Mais 2022, Mobu ya sika. regarde cette année avec le pouvoir de Dieu. Tala mobu wana na bokonzi nzambe apesa yo. Qu'est-ce que tu veux faire de 2022? Nini olingo komisa moboko to mibale na tuku mibale na mibale. Ce que tu dis sur 2022, Oyo koloba likolo moboko to mibale na tuku mibale na mibale. c'est ce que Dieu t'a donné. Yango nzambe akopesa yo. Amen. Amen. Pourquoi? Pona nini? Parce que tu as reçu la sémence. Pwete yo zui Nous nkona. avons eu le temps de prier. Tozwaki batanga kosambela. C'est une sémence. Eza nkona. Nous avons eu le temps de gêner. Tozwaki tanga kokila. C'est une sémence. Eza nkona. Mais il ne faudrait pas, Ebongi pe kaka te. au jour d'aujourd'hui, Na mokolo na lelo. tu te regardes, Omitala. il n'y a rien en toi. Olobe loko te eza kati na yo. C'est une erreur. Eza libunga. La Bible déclare, Bibili elobi. quand on n'a rien, Tango ane loko te. malheureusement, Libaku ya mabe. on viendra ôter Bakoya kobotola. ce que toi tu ne veux pas exploiter. Oyo lingi osalela yango te. Utilise 2022. Salela mobu koto mibale na tuku mibale na mibale. C'est ton année. Ezali mobu na yo. Utilise 2022. Salela mobu koto mibale na tuku mibale na mibale. Que cette fois-ci, ça ne va pas me rater. Yambalo yekoki mangate. Change le langage. Bongola maloba. Parle à cette année qui arrive. Lobela mobu mozali koya. L'année doit apporter bonheur. Mobu one menge memela yo bomengo. Même si elle va apporter aux autres une pandémie quelconque, Ata soke komemela basusu bokono ekozwa bato ebele. toi tu ne seras pas touché. Yo kosimba mate. Parce que la Bible déclare Pote bibili elobi. que 1000 tombent à mes côtés, Koto moko bakoya na loboko ya mwasi. 10 000 à ma droite. Koto zobi na loboko ya na loboko ya mobali. En tout cas, moi, Ngai penza au nga. nom de Jésus, Na kombo na Yesu. je ne serai pas Nakokuama te. Nakokuama te. atteint. Nakokuama te. La sémence. Nkona. Répète après moi la sémence. La sémence. La sémence. La sémence. La sémence. Ou bien elle est bonne, To eza ya malamu. ou bien elle est mauvaise. To eza ya mabe.
Je parle à quelqu'un. yango nazolobela moto moko 2022 est devant toi. mobuko toyibale na tuku mibale na mibale eza liboso na yo 2022 est devant toi. mobuko toyibale na tuku mibale na mibale eza liboso na yo Forme des projets avec ton Dieu. sala mabongisi yo na nzambe na yo Tu dois avoir la sémence. ebongi ozala na nkona Qu'est-ce que tu projettes dans 2022? nini kokani kosala na mobu ya sika Quel regard que tu as sur 2021? emoneli nini oza nango na mobu oyo Comment les choses se sont passées? ndenge nini makambo elekaki Qu'est-ce que je dois corriger? nini ebongi nasembola Et quel travail je dois faire pour 2022 kosala nini na kosala bona mobu koto mibale na tuku mibale na pour mibale atteindre mon objectif? mpo nakoma na likambo na olanda Dieu t'a laissé en vie jusqu'aujourd'hui. nzambe atiki ozala na bomoi kino lelo Il a besoin de toi. aza na posa na yo Il veut travailler avec toi. alingi asala makambo elongo na yo N'accepte pas les regards des hommes. konima te miso ya bato N'accepte pas les paroles des hommes. konima te maloba ya bato Quelqu'un dit après moi la sémence. la semence Shenda bashikebele go la baba. semence Yeka bashikebele go la baba. semence Sémence. nkona Sémence. nkona Sémence. nkona Chacun de nous a une sémence. moko na biso aza na nkona Tu dois te préparer. boye bongi obibongisa La Bible déclare, bibili elobi celui qui a reçu la sémence. oyo azwi nkona Alléluia. amen amen Osana nkona nini? iyo Kona nini? Puis qu'il te sili, ovandi libando bandiko lomba lomba. Ah, Sémence ya mabe. amen 2022 ya mbalo kolomba. te Yo muto kobanda kosala nini? kokabela bato Loba la sémence. la semence Loba la sémence. la semence Fais le bilan de ta vie. bongisa makambo ya bomoi na yo Fais le bilan de cette année. landela makambo eleki na mobu moye Élève-toi comme un enfant de Dieu. elema lokola mwana na nzambe Agis comme un enfant de Dieu. sala makambo lokola mwana na nzambe Pourquoi? mpo na nini Nous sommes là depuis janvier. uta sanda ya moto ozali On awa a continué février. tokomi sanda mibale Mars, avril, mai, tokoti ya juin, misato ya juillet. mine mitano ya motoba ya sambo Je crois que tu n'es pas venu ici par fantaisie. na banja oyaki te katika na ya Amen, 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 amen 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 Les bishops ont défilé ici. epi sikoyo basali ngala sisa ya Les mateya awa pasteurs ont bakengeli défilé ici. basali ngala sisa ya mateya awa Les anciens ont défilé. bampaka basali ngala sisa ya mateya Les awa bergers ont défilé. bakengeli mpate basali ngala sisa ya Dans mateya les awa différentes équipes. na masanga na biso ya ndenge na ndenge Mais maintenant, sasa hivi fais ton bilan. tala makambo Bilan. ndenge eleki Osalaka na bilan ya bandoki. Ndoki akosala yo eloko. te Soki nzambe alobi pambolama. Ah. Ndoki aza na maboko te mpo akanga lipamboli ya nani? ya ngai La sémence. nkona La sémence. nkona Sheka bashike belego. nkona Tu es plus que vainqueur. ozali koleka balongi Banguna no bakofukamela yo. amen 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 La sémence. nkona La sémence. nkona Quel bilan libongisi nini que tu te donnes? oyo misaleli Bandoki. Balingaka ngai te. Kaka boye. Kombo na nga mbuma mabe. Kimbuma mabe ti. wapi Ce que tu déclares. oyo ozoloba na monoko na yo C'est ce que tu es. yango nde okokoma mpo okomi Sheka baba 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 nkona Soko bandi kotonga batu tibutu ekosala nini? Loba la sémence. Soko bandi kokosa. Loba la sémence. la semence Le grand pouvoir de l'homme, likoki monene eza kati na moto c'est son choix. eza kopona na ye La sémence. nkona La sémence. nkona La sémence. nkona Eloko ya mabe na kokota nango na 2022 te. amen Yambalo 2022 mutasolo bana komela lisu diamba. te La décision que je prends maintenant. mokano nga nazwi lelo Yango ezokotisa nga na mvula ya sika au nom de Jésus 3 fois répète après moi la sémence. la semence Amen. la semence Amen. la semence La sémence
celui qui en a nkona moto ya zanango sera dans l'abondance. akozala na bomengo. Celui qui n'en a pas Moto azanango te notera. bakoya kobotola Oyo kutu ye azobomba ke naza nango. te. Amen, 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 amen. La Bible déclare, Bibili elobi celui qui a reçu la sémence oyo azwi nkona dans la bonne terre, pe aloni yango na mabele malamu, c'est celui ye wana nde entend la parole oyo azali koyoka liloba et la comprend. pe asosoli liloba yango. Pendant toute l'année, Na mobu mobimba tu as tout quitté, osundoli tu nyonso, as tout abandonné, otiki nyonso, tu as écouté la parole. oyokaki liloba. Bien-aimé, Molingami, c'est cette parole-là qu'on appelle sémence. liloba ngo nde yango wana tobengi nkona. Notre sémence par excellence, Nkona na biso ya malamu koleka c'est Jésus. ezali Yesu. C'est pourquoi Talatina le psaume 90 nous dit, nzembo tukuli bwe elobi boye. Alléluia. Amen, amen, amen. Notre sémence par excellence, Nkona na biso ya malamu koleka. la Bible déclare, Bibili elobi psaume 90, nzembo tukuli bwa, vous pouvez me lire ça. Lisez-moi psaume 90, verset 14. nzembo tukuli bwa molongo ya zomi na mine. C'est bon, c'est bon. Iyo Merci. matondi Psaume 90, nzembo tukuli bwa merci Saint-Esprit. matondi nkolo. Psaume 90, Nzembo tukuli bwa verset 14. molongo ya zomi na mine. Écoutez ce que la Bible dit. Yoka bibili elobi Psaume 91. nzembo tukuli bwa na moko. C'est pas 90, c'est 91. Eza tukuli bwa na moko. Nzembo na Dawidi tukuli bwa na Toutes moko. mes excuses. Baboli J'étais bisi. sur 91. Nzembo tukuli bwa na moko. Écoutez ce que la Bible dit. Bibili elobi boye Verset 14, 91, verset 14. nzembo tukuli bwa na moko molongo ya zomi na mine. Puisqu'il m'aime, Lokola linginga c'est une sémence. eza nkona Je le délivrerai. na kokangola ye. Écoutez, Yoka lisusu je le protégerai na kobatela ye puisqu'il connaît mon po ete nom. ye ayebi kombo na ngai. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Molingami la sémence. nkona Psaume 91. nzembo na Dawidi tukuli bwa na moko. 91, Tukuli bwa na moko verset 14. molongo nango ya zomi na minei. La sémence. Nkona La sémence. nkona Je veux dire à quelqu'un que tu ne seras pas trahi par la sémence qui est en toi. nakoyebisa ye te okosambwa te na nkona oyo eza kati na yo. Puisqu'il aime l'éternel. Po ete nkona ngo elingi yawe. Tu aimes ton Dieu, Yo mpo olingi yawe, mais tu as été là pour lui. ozalaki apo na ye. Ce n'est pas un homme qui va te rémunérer. Moto ya mokili oyo te na kofuta yo. Tu as fait tout parce que tu aimes ton Dieu. Osalaki nyonso po ete yo olingi nzambe na yo. Nzambe natiki nyonso pona lingi nani. Yo nzambe Lobe eza nkona bolingo pona nani. mpo na nzambe Je le délivrerai. na kokangola ye. Okotikala bongo te parce que tu aimes ton Dieu. Po ete yo olingi nzambe na yo. La délivrance t'accompagne. Kokangola mezotambola na yo. Écoutez, Yoka je les protégerai na kobatela ye puisque po ete il connaît mon nom. ye ayebi kombo na nga. Je connais le nom de l'Éternel. Nayebi kombo na Yawe. Et dans cette année 2021, Na mobu oyo koto mibale tuku mibale na moko. Tongo midi poko totato likombo ya nani? Tongo midi poko tato likombo ya nani? Ya Yesu Et sa sémence to et sa sémence te. ezali semence. La bonne semence, Kona oyo ya malamu c'est Jésus. ezali nde Yesu. Moyena tika Yesu Eza te. Moyena lemba Yesu Eza te. protection nanga eza koyeba kombo ya nani? Ya Yesu. Protection nanga ezali kobatela nkona ya nani? Ya Yesu. Voilà pourquoi tu peux te décider Tala tino kozwa mokano 2022 mobu koto mibale na tuku mibale na mibale. pona zana Yesu Nzambe ya kabakata. Amen. 2022 diamba na tika kate na sali Na tiki na kombo ya nani? ya Yesu. Fille ya désordre na tika kate na sali nini? Na tiki
Il faut na senjela nkona na ngai. ma semence. Kona na ngai. Ma semence. Kona na ngai. Yibi na kota te. Amen. Parce que je veille sur ma semence. Nazobatela nkono ya ngai. Na boyi nkona ya mabe. Amen. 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 Tu dois acquérir la sagesse. Ebongi ozwa bwanya. Amen. Amen. Bapesaka yo mikolo nyonso toli te. Non. Te. Ekomi ngonga yo moko ozokomibongisa 2022 nazokota na nkona ya nani? Yesu aza nani? Yesu aza nani? Yesu aza nani? Nkona. Yesu aza nani? Chante avec cette sémence. Nazokota na nkona yango. Puisqu'ils connaissent mon nom, Lokola yebi kombo na ngai. je le protégerai. Ngai nakobatela ye. Famille ezobatela yo te. Amen. Bato bazobatela yo te. Amen. Mais le nom de Jésus que tu as proclamé. Kasi kombo ya Yesu otatolaki yango na mobumo ye. Amen, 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 amen. C'est cette sémence qui donne la victoire. Kona wana yango nde pesi elonga. Le nom de Jésus. Kombo na Yesu. C'est cette sémence qui donne la maternité. Kombo kona wana nde pesi kobota. Le nom de Jésus. Kombo na Yesu. Bien-aimé. Oringami. Eratakate. Amen. Tu dois connaître le nom. Ebongo yeba kombo. Oyeba kombo. Il connaissent mon nom. Ayebi kombo na nga. Son nom c'est Jésus. Kombo na ye njo Yesu. Son nom c'est Seigneur. Kombo na ye njo nkolo. La Bible déclare. Bibili yelobi. C'est pourquoi aussi Talatina pe. ce qu'on a reçu cette année. Eya yango tozwaki na mobumo ye. Dieu Nzambe l'a souverainement atombola ye élevé na bonkumu nyonso. et lui a donné Apesa ye le nom kombo. qui est au-dessus Oyo de tout eza likolo ya bakombo nyonso. afin qu'au nom Na mbisa ete na de kombo na Yesu sida esala nini, efukama. basorcier basala nini, Bafukama. bato mabe basala nini. Bafukama. Bongo otiki Yesu ozokende koluka semence nini ye. Libère-toi. Mikangola. Fais le bilan. Sala mabongisi. Fais le bilan. Landela makambo ndenge Fais elekaki. le bilan. Tala makambo ndenge elekaki. Na gauche Yesu, na droite nani? Yesu. Liboso nani? Yesu. Na sima nani? Yesu. Kombo epesamelanga. Le Amen. nom de Jésus. Kombo na Yesu. Le nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Célibat et fukami. Amen. Dima semence wana. Amen. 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 Tu dois avoir la foi. Ebongo sala na kondima. Merci Saint-Esprit. Matoni molimo Au sana. nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Là où il y a la défaite, Esika kokweyesa. tu as la victoire. Ozali nelonga. Répète après moi, la bonne sémence. La bonne sémence. Encore. La bonne sémence. Encore. La bonne sémence. Toute mauvaise sémence. Nkona nyonso ya mabe. Pikola yango. Iyo. Merci Saint-Esprit. Matoni molimo santu. Sula yango bokonti. Amen. Bokokota nanga na 2022. Te. Kotonge kotika la wapi. Na 2021. Au nom de Jésus. Kozange kotika la wapi. Na 2021. Au nom de Jésus. ma problème kotika la wapi. Na 2021. Je vous dis la vérité. Na yebi na bino solo. Je vous dis Na lobi na bino solo. à force de parler, Mingi mingi okoloba. ce que tu dis, Oyo okoloba. c'est ce qui s'accomplit. Yango pe zali kokokisama. Est-ce que je parle à quelqu'un? Na lobi na nani maloba oyo. Mutalobaka ndoki. Bandaka territoire à banane. Ya bandoki. Azana nkona banane. Ya bandoki. Bongo soki na lobi. Yesu, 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 Yesu. Wow! Yesu. Alléluia, alléluia, alléluia. Le nom qui nous a été donné. Kombo yepesa melabiso. Osokende koluka kombo. Wapi. Nom de Jésus. Kombo na Yesu. Parce que tu aimes Jésus. Lokola yo lingi Yesu. Ye mutakofungola Canada. Amen. Amen, amen. Amen, Ye amen. mutakofungola Belgique. Amen. Yesu mutakofungola États-Unis. Amen. Yesu mutakofungola kolonga ya nani? Yangaye. Jésus. Yesu, Yesu, Jésus. Yesu. Proclamez encore cette fois Jésus, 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 Jésus. La
La bonne semence. Nkona ya malamu. La bonne semence. Nkona ya malamu. La bonne semence. Nkona ya malamu. Bien-aimé, Olingami. la Bible déclare. Biblia elobi. Ah, c'est lui qui a la bonne Na semence. moto ya za nkona ya malamu. Tu seras dans l'abondance. Okozala na bofuluki. Kobangelo côté. Amen. Tu ne vas pas échouer. Okokweya te. Tu ne vas pas tomber. Okokakema te. Lokuta na bango. Ah. Bakokwa na gauche. Bakokwa na droite. Kosimbama. Te. La bonne semence. Nkona ya malamu. Reçois-la. Yamba yango. Sois attaché à cette bonne semence. Kangama na nkona yango. Ata mutu moko ayebi yo te. Mais tu as la bonne semence. Oza na nkona malamu. Jésus me connaît. Yesu ayebinga. Naza ya Yesu. Iyo. Yesu aza nkolo. Naza na kombo. Amen. Keba soko komi koya awa na tia maboko. Ozo faire atsenga message que je vais donner. Yozalaka na esika na yo nkona wana ezokomela yo. Je suis derrière le temps. Naza nsima tango. Salela kondima. Maboko ebimisi nini? Amen. Yesu mutabimisaka. C'est Jésus. Yesu ne. C'est Jésus. Yesu ne. Salela kondima na yo. Amen. Semence ya malamu. Amen. Semence ya malamu. Amen. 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 Bila ya kotiama maboko epesi nini? Landela pe yango. La bonne semence. Nkona ya madame. Tu dois agir par la foi. Sala makambo na kondima. Tu dois agir par la foi. Sala makambo na kondima. Batia maboko eza mabe te. Mais salela ngo Évaluation. Landela pe yango epesi nini? Sima kotiama maboko. Chaque dimanche sok moteya bandi koteya. Nga mutu ya liboso nakendaka mpona nini? Batianga maboko. Epesi nini? Ozwi pe nini? Nkona. Loba na ngai nkona. Nkona. Loba na ngai nkona. Nkona. Nasa na nini? Na nkona. Amen. Nasa na Yesu. Amen. Naso pima na 2021 na nani? Na Yesu. Naso kota na 2022 na nani? Na Yesu. Jésus. Yesu. Jésus. Yesu. Ce que les hommes ne peuvent pas faire. Oyo bato bakosa elanga te. C'est Jésus qui le fait. Yesu nda kosa lango. C'est Jésus qui le fait. Yesu nda sali yango. Attache-toi à Jésus. Kangama na Yesu. Marche avec Jésus. Tambola na Yesu. Crois qu'il est là. Nimete Yesu aza na yo. Au nom de Jésus. Trois fois Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. La Bible déclare Biblia elobi. Sarah, Sala. malgré Atako. Nkona. Voilà. Nkona. Tu comprends mon message. Ozoyoka boso soli mateya nanga. Sala. Malgré. Atako. Son âge avance. Mibu na ye milekaki. Elle a cru. Animaki. Que nkona oyo alaka biso. Iyo. Suka kosala nini? Ekokisama to ekokisama. Ekokisama. La sémence. Nkona. La sémence. Nkona. La sémence. Nkona. Est-ce qu'on peut acclamer pour la Nana nga beti maboko pona bolamu na nzambe. Beta na maboko na milolo. Sarah a cru Sala ndimaki. que Dieu est fidèle. Etendamba tasembo. Il accomplira ce qu'il a promis. Akokokisa oyo alaka. Isaac abima to abima. Isaka bima. Ton sourire arrive. Kosekano ezoya. Ata omoni eloko te. Oza na Neloko. Oza neloko. Amen. Oza neloko. Amen. Oza mutu pamba te. Amen. Yesu aza na bomo yo moko pe. Nazali na bomo. Trois fois naza na nkona. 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 Nazali na nkona. Bien-aimé, Olingami. ton espérance ne sera pas nulle. Elika na ye kozala ya pamba te. Nandimi pamba. Te. Nzamba sali eloko. Te. Non. Te. David a corrigé. Alobi, j'ai été jeune. Nazalaki elenge. Je vieillis. Nanuni na Je koli. n'ai point vu. Natikala komono Les te. justes abandonnés. Moyenge nasundolama. Même pas sa Ata postérité. bankitani na ye. Mandia so. Balomba lipakolia. Eloko ezali. Iyo. Eloko. Ezali. C'était son fils.
le grand roi, ezalaki mwana nde mokonzi de monene génération de ya génération, mabota na mabota celui qui a accédé au pouvoir. oyo ayingelaka na kiti ya bokonzi. Mutu moko da kobotola bokonzi na yo. Amen. Ata ozolala pongi suka suka kosala nini? Dieu ne se répand pas. Nzamba miyambolaka te. Dieu ne se répand pas. Nzamba koyi kobosana te. De ta bonne persévérance. Elikya na yo wana. Ebela koyika mpiko. Ebela kopesa pa ya Nzambe. Amen. Ebela kotika makambu songolo. Bakala. Alobi na namona moyenge bene kotika ma. Te. Meme pankitani na ye. Bakolomba lomba. Lipa ya kolia bakolomba te. Répète après moi, j'ai la sémence. J'ai la sémence. J'ai la sémence. J'ai la sémence. Trois fois Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. La Bible déclare. Bible elobi. C'est ce que nous avons eu cette année. Yango nde tozwaki na mobumo ye. Keba les 31 qu'on soit échec té. Amen. Les 31 il faut bima 100%. Amen. Les 31 il faut bima ndenge nini? 100%. C'est pourquoi aussi Talatina pe. Dieu, Zambe, la souveraineté, amotombola ye na bonkumu nyonso. et lui a donné le nom apesa ye nkombo. qui est au-dessus des Nkombo yango eza likolo ya bakombo nyonso. Kombo ya bokoko kune pa na bino. Yesu aleki yango. Aza likolo nango. Kombo ya kozanga kobala Yesu aleki yango pa aza likolo nango. Aza likolo nango. Amen. Naza na nkona e. Naza na nkona e. Na bangeloko. Yesu aza na bomo. Ngai pe nazali na bomo. Yesu aza nkona na ngai. Amen. Merci Saint-Esprit. Acclame avec moi pour l'éternel. Célèbre l'éternel. Bien-aimé, pendant le temps de Covid, en Europe, beaucoup de gens sont morts de Covid. Même ceux qui n'avaient pas le Covid. Coma artificiel. Quarantaine wana bazokotsa malamoke meno na nkoma. Yoka. Papa Archie était seul. Episcope wa yambazalaki ye moko. Loba salaki ye moko. Azalaki ye moko. Azalaki na nani? Ye moko. Ye pa mimo nzoto za malamu. Te. Tunanga salaki nini? Asalaki nini mama? Asu onction d'huile. Yoka. Alobi nasana alliance. Atomboli onction d'huile. Abondeli. Yoka. Somme 23. Zembo tukubi bale na misatu. Binzambe tozana alliance. Amen. Moyenga na kufa. Ezate. Soki bat bakwei na coronavirus nazana bilaka moyenga kufa. Ezate. Bien aimé. Moringami. Na même hôpital. Kaka munganga wana. O ba beti batutonga. Continue coma artificiel. Il arrive là-bas. Akomi wana. Le médecin le voit. Il lui dit, toi tu n'as pas coronavirus. Kende komela kisi. Et kolekana. Nango. Loba j'ai la sémence. J'ai la sémence. J'ai la sémence. Tu n'es pas n'importe qui. Tu n'es pas n'importe qui. Bango bakufi. Yoka. Yona Yesu moyo kufa. Ezalite. Osana bilaka ya nani? Ya Yesu. Il est fidèle. Azasembo. Il est fidèle. Azasembo. Il est fidèle. Azasembo. Alléluia. Amen, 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 amen. Le bishop John a témoigné. Episcope Mboka tatolaki. Quand il a fait l'accident. Tanga salaki likama. Nina monaki. Les chars. Makalo. Les chars. Makalo. Loba ezali elembo ya boyokani. Ezali elembo ya boyokani. Bien aimé. Moringami. Ata olobi te. Yoka. Alliance reçoit nini? Ekoloba. Je suis là. Nazali awa. Je suis là. Ngayeyo. Je suis là. Ngayeyo. Bakosalo eloko. Te.
Célébrez l'Éternel. Kumisa Yahweh na maboko na yo. Acclame l'Éternel. Kumisa Yahweh na milolo na yo. Kumisa Yahweh na maboko na yo. Ekosimba ngai te. Ekosimba ngai te. Ekosimba ngai te. L'alliance va parler. Boyokane koloba. L'alliance va parler. Boyokane koloba. L'alliance va parler. Boyokane koloba. Boyokane koloba. Atanga na lobi te boyokane koloba. Chez la sémence. Nazana nkona. Chez la sémence. Nazana nkona. Chez la sémence. Nazana nkona. Natika nyonso pona nzamboyo. Amen. Satana kosala ngai eloko. Te. Coronavirus kosala ngai eloko. Te. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. L'alliance va parler. Boyokane koloba. Chez la sémence. Nazana nkona. Chez la sémence. Nazana nkona. Chez Kababa. Nazali na nkona. Komi mona pamba. Te. Osana. Nkona. Reçois. Yamba yango. Reçois. Yamba yango. Reçois. Yamba yango. Alliance eza makasi. Amen. Alliance eza Makasi. Alliance eza Makasi. Nana beti maboko nana beti mololo. Atanga nazangi maloba koloba. Alliance koloba. Ata nazangi mabondela kobondela. Alliance kobondela ponanga. Mololo eza wapi maboko eza wapi. Maboko eza wapi milolo eza wapi. Alliance koloba. Alliance koloba. Naza mutu pamba te. Amen. Naza mutu Pamba te. naza na sémence. Amen. Nasalelaka sémence. Amen. Il est fidèle. Azasembo. Jésus roi des rois. Yesu kumu na bankuma azasembo. L'homme de Dieu Moto na Nzambe a pris son onction d'huile. azwe pakwana ya mafuta. Il a rappelé à Dieu. Akaniseli Nzambe. Tu ne m'as pas oublié. Obosani ngai te. Que hôpital. Moto ya hôpital. Esika bato bazokufa. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Moringami. Ezalaki likambo. Amen. Mais lui il arrive. Yakomi Munganga alobi yo te. yote. Mela kaka kisi sala nini? Zonge pano na nda. Voilà. Iyo. Le bishop Episkopo. alobi eloko te. Alléluia. Amen, amen, amen. Mais alliance yango boko yo sala. Elobi. Je suis là. Nazali awo. Je contrôle Nasimi mokonzi. les chars de feu. Makalo na moto. Ngande makalu na moto. Amen. Il est au contrôle. Asimi nyonso. Boni ozondimela nzambe na yo te. Alléluia. Nous voulons atterrir avec ces dieux. Tolingi tosema na Nzambe oyo. Bien-aimés, nous connaissons son nom. Balingami toyebi kombo na ye. Alléluia. Amen, amen, amen. Alléluia. Amen, amen, amen. Comme j'avais témoigné moi aussi Lokola penga ina tatolaki. cette année, Mobumo ye. quand je fais l'accident, Tango na salaki likama. juste directement après le bishop John, Si ban episkopo zomo ko sala likama. moi aussi je n'ai rien dit. Na pena tikala koloba liloba te. Mais na yoka lokola mungongo moko na lola. Et tiena munoko na ngai. Jésus Christ est Seigneur. Yesu Kristo azali nkolo. Na sima babeti ngai bu. Tu. Jésus Christ est Seigneur. Yesu Kristo azali nkolo. Babeti ngai bu. Tu. Jésus Christ. Yesu Kristo azali nkolo. Nabima dengo somonela ngabo. L'alliance parle. Boyokani elobaka. Naza mutu pamba. Te. Pesanga valeur naza na valeur na miso ya nani. Ya Nzambe. Ndoki na yo ekosimba nga te. Amen. Naza na alliance. Amen. Ezokanga ezoloba mpo na nga. Amen. Soki ndoto ya Nzambe nano ekokisami te moyo osimba vi na nga. Eza te. Que Dieu te bénisse. Nzamba pambola yo. Que Dieu te bénisse. Nzamba pambola yo. Que Dieu te bénisse. Nzamba pambola yo. Je vais t'encourager. Nalingi nalendisa yo. Je vais t'exhorter. Nalingi pe napesa yo lilendisi. Voilà. Comment tu dois te comporter. Ezaleli nini bongo ozala nango. Keba bimeka meka. L'ancien Kikatumbai. Yoka. Il a vu la vallée de l'ombre de la mort. Abandi même kobongisa asala testament. Yoka. Moi sina bandi kobelela nsambe ya Coutinho Fernando. Amen. Loba boyoka nezokanga. Boyoka nezokanga. Nous le voyons en vie. Tomoni yeye wana zala bomoy. Tu
Tu n'es pas n'importe qui. oza mutu achana na to. Tu n'es pas n'importe qui. Wewe uchi mutu chana na to. Nkonezali. Amen. Nkonezali. Amen. Okokufa na kopi ya famille. Te. Okokufa na liste ya famille. Te. Yokokufa na mokano ya Yesu ma. Masia Loba naza na nkona na Yesu. Naza na nkona ya Yesu. Naza na nkona ya Yesu. Naza na nkona ya Yesu. Naza pamba te. Naza pamba te. Omona nga mutu asuka te. Amen. Naza na valeur na miso ya nani? Ya Nzambe. Sa femme a crié. Mwasi na ya gangaki. Le Dieu de Koutino Nzambe ya Koutino Fernando za wapi? Abandi komona mobali azokende. Mobali azokende. Amen. Nzamba Koutino Fernando za wapi? Ozali wapi? Amonana to amonana. Amonana. Osana nkona. Amen. Osana nkona. Osana nkona. Amen, amen. Merci Saint-Esprit. Matoni molimo sana. Voilà pourquoi bien-aimé. Moringa mitalatina. Ce que tu dois faire. Oye bongina yoko sala. Kobanga te. Amen. Kobanga te. Kobanga te. Dieu est avec toi. Zamba sana yolongo. Dieu ne vous a pas oublié. Zamba bosani yote. Dieu est oui et amen. Bakosale le côté. Amen. Bakosimba mutazana nkona. Célébrer l'Éternel, célébrer l'Éternel. Kumisa yawe na maboko na yo. Kumisa yawe na milolo na yo. Kumisa yawe na maboko na yo. Kumisa yawe na milolo na yo na bolamu na ye nyoso. Célébrer l'Éternel. Kumisa yawe. Les dieux d'alliance. Les dieux d'alliance. Zamba boyokani. Les dieux d'alliance. Bete na ye maboko. Ça ne va pas te rater. Ekozanga yote. Ça ne va pas te rater. Ekokima yote. Maboko na yo. Na milolo na yo. Tombola ye na maboko na yo. Tombola ye na milolo na yo. Jésus-Christ est Seigneur. Yesu Christ aza nkolo. Yesu Christ aza nkolo. Au nom de Jésus. Si l'on forme des complots contre toi, soki bakosalela yo makita eute pa na ngai te. Hapana. Ekosimba te. Kobanga bango te. Kobanga bango te. Sarah Sala. malgré son âge, ata komimuna ye. elle a cru andimaki à la fidélité na bolamu ya moto ya salelaka. de celui qui a fait promesse. Ya moto ya lakaki elaka. Voilà. Iyo. À celui qui en a. Na moto asa nango. Nous voyons l'abondance. Tomoni bomengo. Keba rebelio kotombokela Nzambe. Tikala muto Nzambe. Tikala kimena nani? Na Nzambe. Kofinga Nzambe. Te. Kotombokela Nzambe. Te. O namoni te na yoki te. Vanda kimia. Amen. 2022 ekozala ya yo. Amen, amen, amen. Vanda kimia. 2022 ekozala. Yangaye. L'alliance. Boyokani. L'alliance. Boyokani. À celui qui en a. Na muto ya sanango. Il sera dans l'abondance. Akozala na bomengo. À celui qui n'en a kasi pas. oyo aza nango te. On notera. Bakobotola ye. Ma question ce matin. Botuna na nga na tongo lelo. Pourquoi tu n'en as pas? Pona nini yo oza nango te. Le jour favorable. Mokolo malamu yango oyo. Maintenant tu dois en avoir. Siko bongi osa nango. Je dois en avoir. Ebongi naswa yango nasa nango. Alléluia. Amen, amen, amen. Voilà ce que je deviens. Tala onga na komi. Celui qui a reçu Oyo azwi la sémence nkona. dans la bonne terre. Pe aloni yango na mabele malamu. Moi je suis la bonne terre. Nga naza mabele ya malamu. Naboyiba mabele ya mabe. Iyo. Mabele ya mabe ekofuta ngai. Te. Yango ifona zalaka mabele ya malamu. Muto na lobisaka te fona lobisa ipo na za mabele ya malamu. Muto na limbisaka te fona limbisa ipo na za mabele ya malamu. Nazokaba te fona kaba po na za mabele ya malamu. Ba bazoluka yo na kobanga bango te po na za mabele ya malamu. Okokoka nga te na za mabele ya malamu. Naza na Yesu. Amen. Okosala eloko te. Amen. Okoya na butu bokutani na Nzambe na ngai. Alléluia. Amen, amen, amen.
Celui qui a reçu la sémence oyo azwi nkona dans la bonne terre. paloni yango na mabele malamu Je suis la bonne terre. nazali mabele malamu Il y a des choses devant lesquelles je dois dire non. eza makambo mosusu liboso na ngai bongi naboya Parce que je suis la bonne po terre. ete naza mabele malamu C'est celui qui entend la parole ye wana nde moto azali koyoka liloba et la comprend. mpe asosoli yango. Amen, amen. Amen, amen, amen. Faut comprendre. ebongi oyeba Faut nini comprendre. ososola Comprendre. ozwa boyebi Tu dois comprendre. ebongi ozwa boyebi Tu dois comprendre la parole de Dieu. ozwa boyebi ya liloba na nzambe. Amen. Amen. L'homme de Dieu apparaît quand on prêche. moto na nzambe na poto ntango toteyaka À la fin, c'est lui-même qui prend le micro. na suka mateya ye nde azwaka elobeli. Parce qu'à l'obi, bino bozoteya te ya likolo. Ngai faut na teya po bato basala nini? Comprendre. Loba il faut na comprendre. Il faut na comprendre. Il faut sala nini? Je dois comprendre. ebongi nazwa boyebi. Nazo saela mutu te. Amen. Mais nazo sala nani? Zambe. Ye mutu akofutanga. Amen. Je dois comprendre. ebongi nazwa bososoli mpe boyebi. Biloko ebele oboyi kovanda kote kuna po mutu avandaka. Je dois comprendre ebongi nazwa boyebi mpe bososoli. que bato bakoki jamais kotambusa ngai Amen. awa. Amen. Loba il faut na comprendre. Il faut na comprendre. Mutu akotambusa ngai eza nani? Yesu Masiya. Amen. Ye mutu avandi na motema nanga. Amen. Je dois comprendre. ebongi nazwa boyebi mpe bososoli. Dieu m'a donné tout le temps. nzambe atikelaki nga batango nyonso. Na 2022 ya mbaloyo eza makambo nyonso ya mabe esala nini? Je dois comprendre. ebongi nazwa boyebi. Bamabala yaka tofanda, je dois comprendre que cette fois-ci yambala oyo nayeba ko honorer partenaire na ngai. Je dois comprendre. ebongi nazwa boyebi. Eza singa loketo te qui sauve. nebikisaka. Je dois comprendre. Eza mungu te qui sauve. nebikisaka. Nani azo sauver kombone nani? yesu masiya. Je dois comprendre. ebongi nazwa boyebi. Yebisa moninga boyebi. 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 Merci Saint-Esprit. matoni molimo sana. Je dois comprendre. nga ebongi nazwa boyebi. Je dois comprendre. ebongi nazwa boyebi. Que nzoto na ngai eza temple ya nani? Ya Nzambe. Je ne Amen. m'appartiens plus. naza isu ya ngai te. Je dois comprendre. ebongi nazwa boyebi. Oui nanga ezala oui. Oui. Non nanga ezala. non. Je dois comprendre ebongi nazwa boyebi. qu'il est l'Éternel qui me guérit. etaza yawe mobikisi ya baladi na nga. ebongi nazwa boyebi. 2022 yambi. amen. Yambi. nayambi yango. J'entre dans 2022 avec la parole. Je dois comprendre ebongi nazwa boyebi. que nazana mwana muke il faut natanga. amen. Amen, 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 amen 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 amen. Je dois comprendre. ebongi nazwa boyebi. Molimo na Nzamba fungola yo pour que tu comprennes toutes paroles qui sont sorties en cet ozwa endroit. bososoli ya maloba nyonso ebimi na La esika Bible oyo. déclare bibili elobi c'est celui qui entend la parole eza moto azali koyoka liloba et la comprend. mpe azwi boyebi na liloba yango. C'est seulement lorsqu'on comprend kaka ntango ozwi boyebi il porte du fruit. mpe nde moto amemi mbuma. Un grain mbuma moko en donne 100, eboti mbuma mokama. un autre 60, mbuma moko eboti mbuma motuku un motoba. autre 30. mbuma moko eboti mbuma motuku misato. Zomona, papa archi devant maladie, ayobi nzambe toza na boyokani. amen. J'ai compris na sosoli que nous sommes en alliance. ete toza na boyokani. Amen. amen. Na gauche, na gauche, na gauche, corona, corona, corona. Comment artificiel. Mais quand lui qui comprend, ntango ye moto aza na bososoli. amemi mbuma ya kondima na ye. amen. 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 Là où tout le monde tombe, eske bato nyonso bazokweya lui n'est pas tombé. ya kwei te. Le bishop John, même s'il n'a pas parlé, epuisque mboka ata abimisaki maloba na monoko te. ye moko na nzambe na ye. Amen. Oyokani na bango elobaka te esali nini. elobi Nzambe atalisi ye, c'est que tu as compris. oyo sosoli. Naza musika te. amen. Même dans ces moments noirs, ata na ngongo ya molili tu je suis le char de feu. nazali makalo ya moto Bakosalo eloko te. mbuma amen. ya compréhension. amen. Sosola ke nzambe mutabali saka. amen. Je dois comprendre que épreuve nanga nzambe mutakosala nini akosilisa yango. Je dois comprendre. ebongi nazwa bososoli. Natika milangwa. amen. Parce que naza mwana na
Je dois comprendre. ebongi nazwa bososoli. Et Marc, qu'est-ce qu'il nous dit? Mokana malako elobi na biso nini? D'autres reçoivent la sémence Basusu bazwi nkona dans la bonne terre. pe baloni yango na mabele malamu. La bonne terre, c'est toi. Maboni malamu ezali yo, Terre, c'est moi. mabele malamu ezali mpe ngai. Ce sont ceux qui entendent la parole, Ezali bao bazali koyoka liloba, la reçoivent. bayambi yango bandimi yango. Deux paroles Maloba mibale pour garder sa sémence. mpona kobatela nkona na yo. Et ça dit qu'on comprendre Amen, na koyamba amen, na sosoli vie et silité. amen, Amen. amen. Satan a zolaksa décembre le 26, je me rappelle Nakanisi susu tant nazaki na zeme mwana nga atara dépassement des termes mikola koboteleki nazoko kobota te. Qu'est-ce qui va m'arriver? nini kokomela ngai. Yewana abota bakate asalini Abotami. likambo nyonso ezalaka na suka. Amen. Tu dois comprendre que likambo nyonso Ezalaka na suka nango. amen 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 Amen, amen, amen. et suka pe mwana bima na ye Amen, ye yakomi grande fille. amen, Grande fille. amen. Tu dois comprendre Ebongi oyeba et recevoir la parole. pe yamba liloba. Que Dieu bénisse cette parole dans nos cœurs. Nzamba pambola liloba na mitema na biso. Téléma bon de la 2 minutes. Amen. La bonne semence, Mpona nkona malamu. c'est Jésus. Yesu nde nkona malamu. Peu importe ma jeunesse, Ata koki bolenge na nga. comment yo mwana na nzambo kobeta miziki ya bato mokili yao. Outi nango, Wapi? nzamba kotumba yo pamba. Nzamba kobebisa yo. Basakanaka na nzambe. Te. Tu dois comprendre. Ebongi ozwa bososoli Yo moko il faut créer musique na. na yo. Pour que nous consommions musique à muto mokili. Te. Sikoyo batonga mokili mukolo bakoyo kosambela awa. Amoni ke musique bazwa et pas ba mami wata. Yo omeme ngo wapi? L'église. La compréhension Bososoli boyebi. et recevoir la parole. Oyambi liloba. Prions au nom de Jésus. Tobondeli na kombo na Yesu. La compréhension. Boyebi. La compréhension. Boyebi. Likambo nyonso ezalaka na suka. Amen. Likambo nyonso ezalaka na suka. Amen. Je me confie à toi. Natie motema epa na nzambe. Je crois Nandimi que tu es Seigneur. ete yo za nkolo. Je connais ton nom. Nayebi kombo na yo. Toute l'année balobelinga kombo na yo. Nazobima na 2021, je connais ton nom. Nayebi kombo na yo. Je connais ton nom. Nayebi kombo na yo. Le nom du Seigneur. Kombo na nkolo. Je connais ton nom. Nayebi kombo na yo. C'est Jésus. Ezali Yesu. Je connais ton nom. Nayebi kombo na yo. C'est la solution. Ezali eyano. Je connais ton nom. Nayebi kombo na yo. C'est la victoire. Ezali elonga. Je connais. Nayebi kombo na yo. C'est toi ma semence. Yo nde nkona na nga. Suka suka na kobala. Amen. Eza famille te. Ah. Eza botutu. Te. J'ai la semence. Nazala nkona. J'ai la semence. Nazali na nkona. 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 Le Dieu de la Bible est ma semence. Nzamba Biblia ne nkona na nga. Sa parole est ma semence. Liloba na ye ezali nkona na ngai. Je reçois la parole de Dieu. Nayambaka liloba na nzambe. Je la comprends. Nazuli bososoli nango. Je la reçois. Nayambi yango. Bondela, bondela. Amen. Ce matin. Tongo alelo. Ce matin. Na tongo na lelo. Prends des décisions importantes. Ozwa mokano ya motuya. Prends des décisions importantes. Ozwa mokano ya motuya. Je dois comprendre. Ebongi nazwa boyebi. Kambo nyonso ata ebandi ndenge nini. Ata esali ndenge nini. Yoka. Ezalaka na ebandeli pe. Nasuka na yango. Alléluia. Bana bakobala. Amen. Bana bakobota. Amen. Parce que nous avons la sémence. Wete toza na kona. Sarah a dit, Sala lobaka. malgré son âge avancé, Ata mibuna ye pusanaki. elle a cru Andimaki. à la fidélité Na bolamu. de celui qui a fait Ya moto ya lakelaka. au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Nazoka libondeli na yote. Nazoka libondeli na yote.
Je dois comprendre. ebongi nazwa Il y a des boyebi choses que je dois abandonner. eza na makambo mosusu ebongi Je dois natika comprendre. ebongi nazwa Il y a boyebi des choses que je dois abandonner. eza na makambo mosusu ebongi natika. Nalatisa nzambe soni te. Amen. Nzambe aza na ngai. Amen. Je dois abandonner. ebongi natika Commence à prier banda kosambela pour ce que tu dois abandonner. mpo na makambo ebongi otika Commence à prier. banda kobondela J'abandonne la peur. natiki kobanga J'abandonne l'incrédulité. natiki motema ekenze Je crois que j'ai la sémence. nandimi ete naza na nkona C'est encore possible. ekoki kosimba Au nom de Jésus. na kombo na Dieu yesu est avec moi. nzambe aza na Dieu ngelongo est avec moi. nzambe aza na ngelongo Bakosala eloko te. amen Naza na nzambe. amen Je dois comprendre. ebongi nayeba Je dois recevoir. mpe nayamba Kosenga senga esili. amen 2022. mobo asika Ngakutu mutu nakokaba. amen Ngakutu mutu nakopesa. Amen. J'ai la sémence. naza na nkona J'ai la sémence de la bénédiction. naza na nkona lipamboli J'ai la sémence de la vie. naza na nkona J'ai la bomoi sémence de la victoire. naza na nkona elonga Naza ya nzambe. Amen. Naza ya nzambe. amen amen Proclame, proclame, sakola yango sakola yango Ekosuka boye te. amen Ekosuka boye te. amen Sémence ya mokili. amen Prends autorité devant la sémence. zwa bokonzi liboso ya nkona Qui wana n'honore pas Dieu. ezokumisa nzambe te Au nom de Jésus. na kombo na yesu Je dis non. naboyi Au nom de Jésus. na kombo na yesu À toute mauvaise sémence. na nkona nyonso ya mabe Nakati na motema na nga. amen Nakati na vie na ngai. Amen. Naboyi. Amen. Tala ozoboya sémence nini. amen Kindumba boya yango. Amen. Lokuta boya yango. Amen, amen. Milangwa boya. Amen. Diamba boya yango. amen Homosexualité boya yango. Amen. Ki lesbienne boya yango. amen Ki homosexuel boya yango. amen Ki pédophilie boya yango. Amen. Yo oza na sémence ya mosantu. amen Il faut otikala mosantu. amen 2021, la mauvaise sémence reste. nkona mabe tikala Mais au nom de Jésus. na kombo na Au nom yesu de Jésus. Na kombo na Au Yesu. nom de Jésus. na kombo na yesu Tout ce qui n'honore pas Dieu. nyonso ezokumisa nzambe Tout ce qui te n'honore pas Dieu. nyonso ekumisa nzambe te Au nom de Jésus. na kombo na yesu Tikali na 2021. amen 3 fois Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur Amen. Jésus-Christ est Seigneur Amen. Jésus-Christ est Seigneur Bien-aimé, olingami celui qui a reçu la sémence oyo azwi nkona dans la bonne mpe terre, aloni yango na mabele c'est malamu celui qui entend la ye parole wana moto azoyoka liloba et la comprend. mpe azwi boyebi D'autres reçoivent la sémence basusu bazwaka nkona dans la bonne terre. mpe baloni na Ce mabele sont malamu ceux qui entendent la parole, bango wana nde bayokaka liloba la reçoivent. mpe bandimi yango Élève ta main. tombola loboko na yo La Bible déclare, ibili elobi je le protégerai nakobatela ye parce qu'il connaît mon nom. mpo ete yayebi nkombo na ngai Na poto mosali na nzambe ayebisi biso. Ah, Kombo ezali Yesu. amen Kombo ezali Nkolo. amen Il est Seigneur. aza nkolo Et c'est ce nom-là que Dieu a proclamé toute l'année. nkombo wana nde yosakolaki yango mobu mobimba Je connais le nom nayebi nkombo qui est ensemencé à moi. oyo elonama kati na nga Jésus-Christ est Seigneur. yesu kristo aza nkolo Commence à le proclamer. banda kosakola yango Que toutes les langues, molemo nyonso toutes les langues, monoko nyonso Rayeyo, Amen. molemo nanga, Ah. corps, âme et esprit. elimo nzoto mpe molimo Je proclame que Jésus-Christ est nasakoli ete Seigneur. yesu kristo aza nkolo Je proclame que Jésus-Christ est nasakoli Seigneur. ete yesu kristo aza nkolo Je proclame que Jésus-Christ est Seigneur. nasakoli ete yesu kristo aza nkolo Au nom de Jésus. na nkombo na Au yesu nom de Jésus. na nkombo na Je yesu proclame que Jésus-Christ est Seigneur. nasakoli ete yesu kristo aza nkolo Au nom de Jésus, je proclame. Nasakoli. Nazoloba. Amen. Yesu aza nkolo. amen Yesu nde kombo oyo nazotombola. Amen. Yesu nde kombo oyo nandimeli. Amen. Yesu nde kombo oyo nazosalela. amen Toute ma vie, bomoi na nga mobimba je te servirai. nakosalela yo Bien-aimé, reprends-toi. molinga mimizongisa esu kati na Bien-aimé, yo remets-toi. mizonga kati na yo Aime encore Jésus. linga esu yesu La Bible déclare, bibili elobi puisqu'il m'aime, lokola alingi ngai je le délivrerai. nakokangola ye Je le protégerai. nakobatela ye Puisqu'il connaît mon nom. lokola ayebi nkombo na nga Jésus est son nom. yesu nde nkombo na ye Seigneur est son nom. nkolo ezali nkombo na ye Au nom de jésus 3 fois Jésus-Christ est Seigneur. jésus-christ est seigneur Amen. jésus-christ est seigneur Amen. jésus-christ est seigneur Touche ton cœur.
tia maboko na motema na yo. Matthieu 25, Matayi mokapo tukumi bale na mitano. verset 29. Molongo tukumi bale na À libwa. celui qui en a, Na moto ya zanango on donnera bakopesa ye. et il sera dans l'abondance. Pe akozala na bofuluki. Dis que tu es dans l'abondance. Amen. Toi qui as Jésus. Yo mutoza na Yesu. Dis-toi comme les 31. Nzamba Koutino Fernando. Appelle ça abondance. Amen. Parce que tu as Jésus. Pete yo za na Yesu. Parce que tu comprends. Amen. Garde la foi. Obateli Tu kondima. reçois cette merci sainte. Ondimi mateya Tu oyo. reçois cette parole. Oyami pe liloba oyo. Sois dans l'abondance. Zala na bofuluki. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Avant les merci Saint-Esprit. Matoni molimo sana. Le 31. Ya motoko masuka sanzo. Je suis 100%. Amen. Le 31. Toko masuka Je sanza. suis 1000%. Amen. Le 31. Toko masuka sanza. Je suis infini, infini. Amen. Parce que tu connais Jésus. Amen. Batela Yesu na motema na yo. Amen. Kotika kilte matinal na binote bobonde la katongo to. Amen. Kotika ba offrande na yo te. Amen. Ba chaîne na yo te. Amen. Tout ce que tu fais pour le Seigneur, Non sosala kapona nkolo. sois béni pour cela. Amen. Et la Bible nous dit Bible elobi na biso. à celui qui n'en Na a moto pas, aza nango te. je prie Na zambeli boye. pour na oyo azalaki na ngote. Amen. Que Dieu te le donne. Amen. Au nom de Jésus. Amen. De peur que tu ne puisses perdre tout ce que tu as. Pete obungisa te nyonso oza nango. Libère ta confiance pour l'éternel. Tiela yawe motema na yo. Merci Saint-Esprit. Matoni molimo sana. Crois que c'est encore possible. Amen. Que Dieu te bénisse. Amen. Toi aussi reçois. Amen. Toi aussi reçois. Amen. 3 fois Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Pour celui qui n'en a pas. Jésus-Christ est Seigneur. Pour celui qui n'en a pas. Jésus-Christ est Seigneur. Reste calme. Tikala kimia. Nkona. Amen. Oyo na loni na tongo na lelo. Amen. Kolongolango azate. Amen. Akozala te pe. Akobota Que mate. Dieu te bénisse. Zamba pambola Au yo. nom de Jésus. et toute l'assemblée dise Amen, Amen, Amen. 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 Amen.